Bonjour, bande konange zanga mamluba. J'espère que vous avez malam skanyos tu bozali. Nga nazwaki mwa mikolo po naza na nouvelle ko partager na bino. Nangaki na analyse ngo natala tous les périmètres avant na ya liboso na bino. Nazo banda nanu na sujet oyo boye et puis to kota na lisolo. Lokwa mingi bongaka Bible na bandi na lisese. Pourquoi est-ce que King Herod voulait la tête de l'enfant? Tant que botami, n'est-ce pas? Pourquoi King Herod voulait la tête de Jésus? S'il vous plaît, réfléchissez très bien à mutuna na tuni. Toyokani, tokwa kozongela yango. Source moko crédible à causer avec moi. Cette personne a quand même na moi ba connexion intéressante na régime weza siko en place na régime lekaki. La personne m'apprendra que la famille Tshisekedi baza d'origine kassaïenne te. Ngalobi nazalaka chaque fois komituna. Pona nini kobanda na Etienne, tous les actes qu'il a posés depuis ndenge toyebele, ça a toujours été contre les intérêts ya Congo Zaïre. Dans la banza kutu boyoka ngai des fois na bike famille na bauta ba Botswana. Ben, bonne zekaka na intuition, hein? Etienne lignée na bango bautaka na Malawi. So l'histoire ezokende boye. Hein, parce qu'il faut poser en considération aussi la période. Hein? À l'époque coloniale kala, Bamindele, Belge na Canabiso, bazalaka na habitude, par exemple, bako kende bazui batu balongoli na Sierra Leone, baye na bango neti na Équateur basala misala, bakozwa batu bauti Togo, bakozwa batu bauti Malawi, so c'était eloko moko bazalaka kosala. Mabe kaka ba Belge basala, et puis je pense qu'ils avaient fait ça intentionnellement poto servir na bakoshima toza nango. Tango bango bazo déclarer ba frontière, balobi kako toute personne retrouvée sur le sol congolais avant 1880, je pense, ou 1885 était congolais. Mais bayeba ki ke parmi bato na bazaki na sol na biso, koza na bato bango bayaka na bango bauti soki na bango wapi, et ils ont négligé de reconnaître, de parler de ça aussi officiellement. Confusion. Mais bango bayeba ki bato na bango wana. So, la famille Tshisekedi veut dire papa ya Etienne. Bayaka na Zaïre na ndenge wana pe. Toyokani à travers ba colon nde bayaka na ba parents ya Etienne. Koya bayaka na bango, bien sûr, ils se sont installés où? Na kati ya Kasai kuna, précisément na Mabelo, côté Bobengi Kabeya, Kamwanga. Maintenant, il y avait un Mulumba qui s'était familiarisé avec, donc, pour Félix Kozaloko la koko na ya mobali. Nde base, comment qui peut s'identifier et comment qui peut Etienne sko botama ki na mabele wana no? Soko tuni bango venez du bako baka kotoza batoka beya Kamwanga. Mais makila na bango ezo utawana te. To se comprendre na bino. Nde boepe akomaki na kombo ya papa bato alati kombo ya Mulumba, akomi Tshisekedi wa Mulumba. Bandeko na ngai totelema nano na po nayebi ke bato ba incompréhension bozangaka te. Boyebi ke na Mali et na Malawi, il y a les gens avec les noms kassaïens. Oui. J'ai déjà rencontré les Kalenga, mais venant de Malawi. Toza pe na bango na Kasai. So toza na ba similarité dans le nom. Pour bolo bate que le nom Tshisekedi. Ça ne veut rien dire. On retrouve le nom Luba même tikuna na Zimbabwe. Tozolanda, voilà. Donc, ba kombo ane zotambola pe ba secteur wana. Et so c'est comme ça qu'Etienne a komi bambale wa Mulumba na ye wana. Nandenge siko ye Etienne baye ko balele mwasi liboso la Zaïroiso ya balaka. Muke baboti ne pe bana. Muke te yake ko bala l'étrangère Maman Marthe. Banda onanga itota la pena ba fait, hein? Parce que Bokolobo elle parle seulement, mais tota la pe ba fait.
Ce que tu as vu âge Étienne, la génération de Bangwana, prétendant qu'il était 100% vraiment d'origine congolaise, kassaïenne. Bango génération na bango 1, bazalaka ba conservateur. L'idée à Kobala moi si école d'abord n'était pas trop contemplée, surtout pas parmi les Luba. Et plus pire, qu'elle soit d'une autre nationalité. Bazalaka kobanga ke moi si école koyeba ba kutima chiba ute, supposé bimili banda kolukela mobali ba malheur patati patata. Moi si école peut-être kozala soumise ndenge bango bandoli nga basi na bango bazala te. Tozolanda tout ça l'été ba biloko ba facteur. O ezala ko sala kezala qui passe na génération na bakende kobala moi si qui n'est pas muluba, plus pire qui n'est pas de la nationalité congolaise. Tolanda, mais un étranger peut le faire. Tokani, voilà. Baboti, yena mama Marthe baboti skoyo, mwanoyo. Ndebo moni tangu ba mindele. Bao planifié babloko na bango pour déstabiliser le Zaïre, leur complot contre le Zaïre, babanda kala. C'était naturel d'utiliser Tshisekedi parce que azape makila na bisote. Toi avancé. Tangu Etienne akufi. Bakosa Kabiswa, oh, c'est Kabila Joseph, hein, qui ne voulait pas Ebembe Zonga. Bon, même si c'était ça la vérité, personne ne peut lui donner tort, mais ça, ce n'est pas aussi la version vraie. Version vraie, Zalaki, ba négociation, bande kosalama, il fallait qu'il bakende na accord ya Tshisekedi, kuna na mupompa supe na kabe aka mwanga. Bo mwendenge baloba kwa za mukishi, bande konanga bina bo mona mukishi, qui meurt à l'étranger, bazo ko kundaye soit disant na mboka bakoko na ba memi ata na mabele ancestral, excuse-moi, mabele ancestral te aba apesa ta bande kono revoir asukate kaka ndenge basukeli na mtu na bango na ba mausolée na bango na Kinshasa. Bomona yango wapi? Tolanda eza masola ba point d'interrogation. Nde tangu bazaki kolinga bakende ko kundaye na kabe aka mwanga kuna ba chef coutumier ba silika ki balobi te yeto yebi vérité ke source ya makilane azaya mabele oyo te. À part aussi le fait qu'il s'était beaucoup investi en Belgique, Tshisekedi n'a pas investi grande chose na kati ya Congo. Balobi en tout cas, kaka ba mindelo bayakana ba parents na ye, boluka bango ba Belge na ba silana na ye kaka kuna, soit botala gouvernement ya Congo. Lokola Joseph Kabila pe mutalama, malin qu'il était, alobi yena ngamba gouvernement, pas de problème boya nebembe Etienne, mais makambo mususu ya bino tribal a kokota yango te. Tolandi, hein? Parce que, bon, mon interview, maman Marthe Salaka na France 24 na Banza, Oya Loba, je demande que le gouvernement puisse me permettre d'aller enterrer mon mari. Ça fait 2 ans depuis qu'il est mort, on ne veut pas, nous sommes des Bantous, je suis par terre, je dois me lever. Bozo ba discours ne wana kende ko sa na stade na France 24. Et c'était une manière ya kotia Joseph Kabila pression. Docteur Babangé qui va utiliser Joseph Kabila pour y atia pe ba kishi ya solo ya mupempa pression ke bondima kokunde tien Tshisekedi wa Mulumba. Yepe Joseph Kabila malin qu'il était alobi na angle wana ya makambu ya ko simba yango te. Mais ceux qui ko gouvernement pesi faveur boya na ibembe na bino pas de problème. Mais makambu ke ya kende ko imposer ba chef coutumier ba accepter ko kundetien en tout cas ya le bibino boloba kaza congolais za mukishi. Maintenant tozolanda voilà ndebo mona ke sika kale e salamaki normalement yango wana ezalaki parce que Etienne bakokai ko kende na nzoto ne na mabelo na mupompate bakoko ne ba uta wana te. Tolanda bande konanga c'est après lokola scénario ya ba papa Pierre Lumbi bozomona papa Pierre Lumbi botama na Maniema me ba parents ne sa ba belge bayaka na bango ba traverse pe na barre ba train côté ba Maniema dans même genre de situation avec Etienne. Tolanda voilà. Parce que on doit reconnaître que avoir le droit à la nationalité congolaise ne te rend pas descendant ya Congo. Tokani, faut faire la part des choses. N'importe qui peut devenir congolais. Tolandi, hein? Mais likambu toza nangwawa ezalaka kolinga ko établir ligne ya makila ya kikongolité ya mutu nde likambu toza nango awa. Tokani, parce que un Congolais peut adopter un enfant. Moi, nana zana droit nationalité congolaise.
Oko lokota mwana na balabala na Congo. Na fleuve Zaïre te. Cet enfant-là, automatiquement, c'est un Congolais. Supposons babotine ba utaka ailleurs et que on ne sait pas de circonstances, mais moi, on a se retrouvé na balabala, c'est un enfant. Le gouvernement congolais a rejeté mwana wana te. Voilà. Donc, avoir la nationalité congolaise na likambu tozo lobelelawa, et ça deux choses différentes. Légalement, Chilombo est un citoyen congolais. Parce que papa n'a pas légalement, il était congolais. Argument nanga nazo présenté za watozolo bake linya makila na bango ba utaka Mali baza ba congolais d'origine te. Boyebi série de pes bando tia munoko na makambo Kabila oyo aza étranger za mwana Laurente. Janet Kabila tuna question que si Joseph Kabila n'est pas le fils de Kabila et c'est qui le papa de Tshisekedi? Atunaka question wana elekela kabino ka likolo boy mutu ya wana po bozula ki un peu na angle superficiel comme si elle insinuait que Étienne n'était pas le père biologique de Tshisekedi. Non. Elle parlait de c'est quoi l'identité à Mutu Abota et Tshisekedi. Nde Mutu na nezala ki wana. Boyebi dans la politique il y a des choses un politicien lobaka ouvertement na makampa zoko lobangwa masqué. Tolandi hein. Bon, likambu te ti nandenge mwana eko comme président en complicité toujours avec les blancs. Tango comme président pour na ba bare bino esprit botimbela te bazu ba faire dépenser les bino les 6 millions de dollars wana buzoba o bazu na ebemba Etienne patati patata ebembe ya ebembe kenda ta ko pesa ba kishi au revoir te na mupompa et sukela kaka de Kamanyola na mausolée. Maintenant il y avait un accord qui était prise. L'accord est allé stipuler que mausolée wana fandi wana pendant 20 ans. Après 20 ans, bako pikola kayango. Tolandi, ce que botali comportement famille wana, même Etienne quand il était vivant, azalaka toujours locataire na katia soit disant mabela bako konaye. Il n'avait rien construit na Kabeaka Mwanga. Par son IDPS babete la katolo zalaki ya gouvernement zaïrois. Résidence sika bango bafandi ezalaki peka ya gouvernement zaïrois. Etienne a investi ça que lokata mokote na Congo. Il s'est comporté vraiment lokola un locataire na Congo. Mutu moko bandeki kaka kofanda wana, mais vraiment Congo ezamboka na été. Tolandi hein. Tina liwa mili mwana pel bande konanga bosiboke bembe zalaka locataire. Et bembe Etienne ezalaka locataire. 20 ans. Comme ça, maman Martha Kozala bazali susute, on ne sait pas quel sera le sort de Chilombo, et puis tu habites scénario ni ko salamaka na scénario nande bako profita kape, ba pikola mausolée na bango. Mais fandi na nwana po na ko bare bino. Le quoi bino bolinga ka ba makambo émotionnel qui sonne bons oreilles, hein? Botalie wa mulumba, bande konanga. Tshisekedi n'est pas le sang de mulumba wana. Papa na ye bayaka na bango ndeko ya par les Belges là. Baza ya biso makila te. Yango bomoni Etienne avait la facilité de dire bapesa le banyamulenge citoyenneté. Yango bomoni mwana na ye avait la facilité de vous dire que bientôt tokowele la kalisusu frontière te. Tozolanda eza race ya étranger baza wana na mission na bango basalaka. Botala kaka famille la maison Tshisekedi. Ezala quand il a contribué na kobomisa Lumumba. Ezala quand il a contribué na déstabiliser le Zaïre. Quand est-ce que bino boyebi que la maison Etienne Tshisekedi a posé les actes où ezala qui n'a profit ya nation zaïroise congolaise? Aucun moment. Makamnyo so famille na basala ça a toujours été contre les intérêts ya Congo Zaïre. Tolanda. Na tuna kibino mutuna na ebandeli awa, pourquoi King Herod voulait la tête de l'enfant Jésus? J'espère que vous réfléchissez na mutuna wana. Likambo ezalaki boye. Bo mituna to réfléchir siko bien po. Naebisa kabino ko tanga Bible eza nango mabete. Mais bolamu ezala kozo tanga na intelligence. Ulia ndenge botanga kaba masolo na bino kaka na angle émotionnel. Oh Yesu aki kokufa pona biso, ayaki kopesa biso te. Moko fo botanga kapeli kambu vraiment avec un esprit objectif, pédagogique, aussi analyse intelligente, peut-être beaucoup tirer des leçons les plus valables. Tolandi hein?
So, bon, me tourne un peu. King Herod aza roi, n'est-ce pas? Et à son époque, Israël était sous oppression de l'Empire romain. Bon côté. Maintenant, quel est son intérêt qu'il y a cet enfant qui est né soi-disant le sauveur d'Israël? Mais n'est-ce pas que ça devrait arranger King Herod? Il n'y a pas boîte la coutu Yezu. Que moi, nous sommes collés à ça, la face d'empereur, il y a Empire romain, n'est-ce pas? Mais King Herod, c'était lui d'ailleurs qui avait livré aussi Jésus dans ma boko ya ba romain. Pourquoi cette haine? Et puis haine na bandaki na Jésus qui mukolote hein. Wutaka ka Yesu abotama que King Herod a voulu sa tête. Total le pourquoi. Bandeko nanga na ote koloba na bino na bandeliao. On peut être congolais par la nationalité, mais le sang, ce qui est congolais, on a un autre problème. Surtout tant que bozo ko tia mutuana na mutu ya mboka, bozu combinaison ya coffre-fort au pesi mopaya. Tolanda. King Herod, boye biaza descendant ya ba Edomite. Toyokani. Tandis que Jésus, ce qui te colle dans la logique biblique, il y a un descendant, il y a Israël, parce que Israël est Jacob, non? Et puis, plus tard, on voit Judas, on voit King David, Jésus a ligné wana. L'animosité entre la maison de Edomite, ndaku ya Edom, na ndaku ya Israël, était déjà établie, ça makambo wuta kibukoko déjà. Toyokani. So tangu mwano yole ayant droit. Parce que ceux qui vous rappelez, Tobeta marche en arrière. Jacob tango azo kabola ba bénédiction lobaki ke royauté ya Israël ko utawapi. Na maison ya Juda, ya Yuda. Toyokani hein? So qui Yesu aza descendant. Ya Jesse, ya King David. Donc Yesu automatiquement yendaza donc kibokonzineza na droiture, n'est-ce pas? Donc toyokani na binoti ke kibokonzi ya Israël ezala ki se retrouver na maboka ba Edomite te. Eza kibokonzi il fallait que zonga kaka na tribu ya Juda. Tolanda. Metala awa muto yo makila étranger bon étranger na sens que ezaki bokonzi na bangote se trouve il est roi. Mais toki ka ndenga logique qui roi ezalaka masola monarchie, n'est-ce pas? Yoza King Herod veut dire qu'après ta mort c'est ton fils qui deviendra roi. Si comme moi non ya botem na Bethléem ya zo représenter menace pona yo pona nini. Parce que Joseph n'était pas roi, Mary n'était pas une reine. Yo kobanga mwana wana pona nini. Bande konanga, il ne faut jamais sous-estimer la puissance du sang. Toyokani, makila egangaka. Tolanda. Mais bino bomitu nakate les noirs américains bayaka na bangwa des siècles et des siècles. Mais mundela violé ba africaine a sali nyonso effacé Africa. Mais plus tard, ba noir ba telemi ba lobina mundele benga biso African Americans. Toyokani makila egangaka. Tolanda. King Herod ne pouvait pas aimer cet enfant ezali kamba makila. Moi non bien kazane bébé par la logique des choses c'est un innocent, mais makila eza na kati ya King Herod. Eza makila ya Edom. Tozolanda, il y a l'animosité qui était déjà établie wuta kibukoko entre la maison de Edom na maison ya Israël. Toyokan bandeko nangai. Yangwana bomoni bien que King Herod était le roi, il n'avait pas la difficulté ya ko livrer Jésus pas inaba romain. Bota la suko rôle pe à King Herod. King Herod était un allié ya empire romain. Mais qu'est-ce que l'Empire romain était en train de faire à l'époque? Empire romain, bazalaki ko oppressé peuple d'Israël. Bazalaki un peu toko koloba sous titel, sous colonisation, on peut appeler ça comme ça. Tolandi, hein? Ce qui y a, zalaki israélite ya makila. Mais angaka zala na position là où lui il travaillait n'intérêt ya empire romain te.
Toyokana bino, voici un roi qui règne sur Juda, Israël kuna, mais azalaki allié munene ya empire romain pendant que le peuple d'Israël bazoko milela lela, bazoko s'attendre na Messie a ko libérer bango. Et tango ba mage ba yebisi King Herod que le roi des Juifs abotami, King Herod atali mwana wana te lokola finalement comme ça n'encadré ye lobi abundelanga ya benganangelanga ba romain oyo. Ça ce n'est pas comme ça qu'il a réfléchi. Son ennemi numéro 1 c'était d'éliminer cet enfant qui est réellement ayant droit na kiti ya kibokonzi ya Juda. Toyokane makila tolanda haine ya King Herod na Yesu était une haine naturelle. Pour Yesu azalaki biologiquement naturellement ayant droit. King Herod baza lokola ba Etienne Tshisekedi oyo. Makile wuti ailleurs. Eye ko se retrouver na mabele na bino. Faute ya bakoko na bino. C'est ça les conséquences. Hein? Bomoni tangu nzamba zoloba. Ne vous mélangez pas avec eux. Ne prenez pas leur femme en mariage, ezalaki na tina. Parce que Tokolobate que Israël n'a pas acquis le peuple étranger chez lui, pas du tout. Les autres nations ont aussi habité sur la terre israélite, comme Israël aussi de temps en temps se trouve aussi sur la terre d'autrui. Mais likambo ezalia ou ezaliko préserver votre sang, de ne pas introduire le sang étranger. Bomoni likambuya bolobaka ki camarade kokoleka kibondeko. Cette analogie-là est bien bon et marcha kaka na yo muto sali kamadre nona na mutu na wana. Soko memeli ba émotion buzoba. Ozu combinaison ya coffre fort na yo. Opesi ango moninga na yo po yo muto adopte ndeko ya sika. Camarade na obo komi lokola bandeko kaka. Ozu combinaison ya coffre fort. Donc yo siko bomba ba décision de naissance. Yo siko bomba kamakambu tout eza vital. Secret, donc vital, ya libota na yo. Ozu combinaison wana opesi yango moninga na yo. Tolanda. Lobi yo kozala te. Une chose est vraie. Moninga na yo, moni combinaison na yo pesi. Akolekisa ngo pe pa ya bana na ye. Lokola bo forjaka une très belle alliance. Bana bakoli ensemble bazoko cohabiter ensemble. Mais ye muninga ebisi bana na ye. Bo moni ndenge tozu combinaison coffre fort wana. Jamais coffre fort wana kozonga kalisusu na maboko ya bana na ye. Ezali ya biso. Nde bokomona 2-3 générations après. Mwana moko koko mimbima amibambi kombo ya famille ya batu. Et comme kako bazalaka mwana moko babokola kande e ba adopta kande. C'est ça makambiango. Tozolanda, tu vas chercher les sangs étrangers ou lio ye bandenge ni cohabiter na sa étranger ozuna kombono opesi makila wana étranger. Ozu combinaison coffre fort opesi. Sans te rendre compte que plus tard ba descendance na yo bakoya kofuta l'inconvénient ya erreur grave yo utiko sala. Bandeko nanga boyebi kozana loko msumu tapoza kozomona ngo ezakta mukie mosele sort ata ya 3-4 générations liboso na yo tozolanda metango isa lobi ça me sert à quoi d'être rempli ce qui n'a mis d'être fin et kozala na droit de naissance soit no droit de naissance sango ya lobi amunyango ka ezali kamba pete non à cela qui sort na ye tokani omoni berero ya makile étranger ba eli biso na mboka nde berero pe bakoko na biso yango wana akamati a permettre bango bakomi komi benga wa mulumba bakomi ko s'identifier que baza batu yakabe yakamwanga. Ça ce sont les erreurs. Vous savez combien de baluba bakoi sami na erreur wana baluba lelo baza mal vu tolanda na mituna bango bazo kante wa mulumba aza biso talanda nga mutana tout si bino donc batie bino ba confusion
boko yina na bino bako mko yina bandeko na bino famille na bango bazana likambu na bino te bomengo na bango etu bakenda kotiango à l'extérieur quand leur mission sera accomplie bakosima mikila na bango bake batiki bino na ba haine tribal batiki bino na ba division batiki bino avec un pays fragilisé Tolanda son père à lui Tshisekedi donc son père Étienne abunda kati babambi Zaïre embargo le Zaïre était fragilisé mutema na ye ekitaki bomoni mwana na ye tangu ye pa ye mwana na bundisi mabele ya Congo wana a signé bakor dans tout ce que lui il fait eza cédé mabele wana epai na bapaya Tolanda la maison d'Étienne Tshisekedi n'a jamais lutté pour l'intérêt à Congo Zaïre parce que makila na bango est un sang avec des origines étrangères. Boyebi tangu lisolo ya congolité de père et de mère ebimaki ao. Mais banani mutu basala ki effort pour ko saboter l'introduction de cette loi là ou les katana na banani mutu basala ki effort wana. C'est UDPS. À la tête, c'était Tshisekedi Oyo, le fils Oyo. Batu basalaka tuba saboter cette loi-là, ezalaka batu msute kaka UDPS wana. Allez-y comprendre. UDPS ya ba 13 parlementaires ezalaka mososo. Etienne kaka na ba vision na bango ba étranger, tango a corrompre, asali bango coup d'état, azui donc a baki UDPS, a commission le UDPS corrompu que nous connaissons aujourd'hui. Et ce UDPS ici n'a jamais lutté pour l'intérêt à Zaïre. They never did. Tolanda. Tshisekedi otango comme président, abandi ko boma. Oui. Oebika bomi batebele na ndaku wana ya mupompa kabe akamwanga. Bomi parce que neto se to se comprendre na bino bande konangai. Parce que batu bazalaka bazomi benga na famille pour ba parents bafandaka ensemble. Peut-être pa batu babotami wana bakolu wana Tolanda azana batu na ye o baza réellement le sang ya wa mulumba oyo Chilombo oyo bomisaki de peur qu'un jour sekroyo ekokobima. Bomi tu na question pourquoi maman na ye atikala konyata susu makolo na mupompa wana te yango na lobi soki mobali akufi nde okomi enemi basemeki na yo non surtout libalo botaki pe bana si de temps en temps kolo barano nakena nkotambola natala basemeki wana bazandenge nini bango pe bakoza pe courage ba pe kopeso pe mbote n'est-ce pas mama wana zwaka ba avion Kinshasa limité ne Belgique limité Tolandi po bayebi que le vrai bakishi balaka bango bomitu na kate Tshisekedi le fils asalaka 3 ans na mandat no liboso wana 3 ans avant finalement fouler les pieds na mupompa eko kenda kaka sai boyebi ke ba chef coutumier babungisaka enzela oui bando nanga totele mananu wana tokena ndenge bango baloba na biso ke Etienne Mukishi baza batu ya kabe akamwanga mais pourquoi le chef coutumier mupompa bako kangela mwana na bango nzela why would they do that tokena bino bandeko na ngai non village ya tata na yo eza village ya tata na yo eza village na yo Tolanda siko ndenge nini mwana na bango finalement azokende kuna bablokaka banzela. Il y a eu des négociations encore qui s'étaient faites pour nous permettre Chilombo à mon anzela kokoma na mupompa. Sinon tengeke za la mama na soni. Na lo bien, bosi boyo kaba kishi bakangeli mwana na bango moko nzela mingi bakangela kango ba étranger nzela. Bako kangela mutekolo msusu nzela. Bako kangela mundele nzela. Me bakangela kama kila na bango moko pweko simbate. Tozolanda makila oyo utika kawana bango bakangela makila na bango na nzela ndenge nini siko Chilombo babungi saka na bien Joseph Kabila basale pe ba film kote kuna bakabinda kuna toko taleka zaki pe kolo mususu basale ba film n'est-ce pas siko
bino bolobi ke Etienne aza mukishi awuti kabe akamwanga sope mupompa donc Chilombo aza makila na bango siko bako kaingela Chilombo nzela pona nini? Point d'interrogation. Tolanda bandeko na ngai. Pourquoi on a traité Chilombo comme un étranger? Or, il allait na mabele ya papa na ye, entre guillemets. Tolandi, hein? Eza lokolo yo muto komi ko négocier po kota na ndako tata na yo komi ko négocier, ozo négocier na nani? Si réellement c'est la maison de ton père, ozo négocier na nani? Okende kuna quand tu veux. Et c'est pas inabino. Tolandi, hein? Ah, allez-y comprendre. Bande onanga botala ba feignon sowana, vous allez comprendre que vous êtes en face ya makila moko ezalaka ya binote. Na beti sete pona bo baza maele mingi te, hein? Je ne suis mamulu balobi te que Tshisekedi n'est pas congolais. Tokani parce que même selon la loi batunyo so bazaki na sol congolais, on les a reconnus comme les Congolais. Tokani, ça c'est d'abord un. Le deux, Tshisekedi le fils, village où il y a kozala yebi et kozala kabe akamwanga. Tolanda. Et puis là, bozu bo rendre président. Bozo combinaison coffre fort ya mboka bo pesi na maboko na ye. Il va bénéficier na babloko tout oyak avec être président et ceci cela. Ça c'est votre faute à vous. Ndema kamna lobaki awa. Que sentiment lekio tellement ozu combinaison coffre fort ozoko pesango camarade na yo. Tolandi oibo sani ke likambu yo wuti kosala oyo oluke libana na yo mitu pasi. Tolandi, hein? Parce que descendance c'est quoi camarade noana bako sankapare balati ba identité na bino. Lobi so kata moko comme na position ki bokonzi. Siako eliminer lo bana. Po secret bimate. Omundengo bomisi bana na yo. Likolo ya kozanga mayele. Ozokende kopesa combinaison coffre fort. Oke kopesa ngo camarade na yo. Ndenge bobino bozali. Bozui ba puissance ya mboka makamto mboka bopesi yango na mutoyo. Village kutu soit 10 ans ya papa na ye. Basanza ye balinga kayete. Il n'a aucune autorité na mupompa kuna. Mais bino bokamati bo pesi autorité nationale. Et vous vous posez la question pourquoi rien ne marche. Bande konangai. On ne se moque pas bakoko na biso basaka na bakoko te, hein? La nature a ses lois. Naebi ke bino bokoma trop évolué. Ceux qui boke na biloko na bino na bokendaka dimanche, boko bisa bato, Jésus m'a transformé. Jésus m'a transformé. Natu na bino mutuna. Lisuso na tunaka. Bosi boyoka Jésus a transformé nature na yo mukolonini. Tolandi, hein? Nalingina na baboy. Supposons yo botami oza groupe sanguaire oza O+, hein? Bon, lobi ke oyamba Yezu. O yambi Yezu, obongo abongo liyo. Soko zongi se pas médecin, nde groupe sanguaire no échanger bongo ne komisiko A+. Ou bien comme O négatif pour yambaki Yezu. Soko botamaki O positif. Nandengo kotika kamokili ya batu. Okotika kamokili ya batu O positif. Yamba Yezu non dengo lingi. Baluka na mabele ndengo lingi. Yezu ako transforma kamakila no wanate. Ça c'est la nature. Mais na makila no na uti nango wapi? D'un de tes parents. Tozolanda. Un de tes parents azoko porter au négatif wana super positif nde yoke ko héritier angoti mais siko Yezu pona ngai pona mona ka transforma kama na bino kasi falaka bandana na ko changer kasi groupe sanguaire na yo to mona ki asola transformer yo. Donc vous voyez que la nature elle-même a te akabiso mais tolingi ko fungola misu te to comprendre makambo tokani okoko o Yezu a transformer nga non Adeno ezali codé na kati makila na yo. Ezo beta histoire na yo, na histoire bakoko na yo. Ata omeli Bible akomela. Ato tangi Bible from Genesis ti Apocalypse kuna. Oko chanjaka ubi oko décoder
bakoda ADN na makila no wana te. Kaka ndenge poko changer groupe sanguin na yo te. Ça, nous parlons de la nature. Bien sûr, tu es le descendant, tu as une réflexion bakoko na yo. Siko yo ke ko yamba Yezu, oboyi bakoko, olobe baza bandoki, be bakanzambe te, ozoko yeba te kozali ko boma identité na yo moko. Et puis ozo autorité no spirituelle ozoko pe sango na mopaya. Mais quand tu rejettes bakoko na yo, quand tu rejettes nzamba bakoko na yo, ok ko yamba ya bapaya, mais automatiquement opesi mopaya puissance spirituelle sur toi. Tolande bandeko nangai. Et tant qu'on se déséquilibre spirituellement bandeko nangai, yebo ko sala keloko ata moko te. Parce que nzamba pesa peuple na spiritualité na bango na mabele na bango. Bible wana kaka botangela ka bato loba mopaya koki kokonza bino te. Pona nini ye moko nzamba lobaka liloba wana ke mopaya akoki kokonza bino te. Tozongela exemple na tuko pesa bino a King Hérode l'enfant Jésus. Yo lobi ozaki roi Hérode. Mais yo na peuple no boza supposé kozala sous oppression ya empire romain. Mais tangu siko le Messie abotami, yo ozolinga kutu donc osilana na mwana wana. Mais mwana na za supposé aye ko libérer bino. N'est-ce pas que yo il fallait ko sepela que bosilana na ba romain? Et puis de quelle manière osali mwana wana? Ozu yo livre ye et pas ya empereur se peut Pilate kuna. Est-ce que yo ya solo zali na makila ba Israélite na misisa na yo? Mais tu es leur roi. Bomon bandeko nangai, c'est ça les inconvéniences. Bozui combinaison ya coffre fort opesi yango camarade na yo. Tolandi hein? Tant mabe akolunga ko corriger kanzambe yango yo. Ce n'est pas parce que mutalo bachiluba kaza makila na yo. Tokan bandeko nangai. Ba passion nyonso lelo bozo komona na basonyo yo. Parce que makilo ezo ko ganga na kati misisa chilombo wana. Eza makila na binotin? Non. Chilombo va veiller protéger les intérêts des étrangers. Il parle votre langue, oui. C'est un Congolais par nationalité, oui. Maza équivalent ya roi Hérode na kati ya Israël pendant que le peuple Israël est oppressé par l'Empire romain. Soki Congolais a solo bimisi mutu. Chilombo bokomona soit bwili mutu wana, soit basilani na ye. Batali mwana na biso leki na biso Christian Malanga. Ah, petit oyo azana ba milimu ya ko ba rébellion, il est trop courageux, azana ba relation azanzunzu mingi. Ba esalini ba éliminer ye. Botala banani Chilombo éliminer. Ba témoin gênant. Batu nyonso lobi bakokai ko telema contre ye. Okebite ba puata ye, Chilombo lekela ki bango avance à éliminer. Ndena lobi posez-vous la question. Bino boza Israël. King Hérode est votre roi. Mais pourquoi il est là en train de protéger l'Empire romain et il est prêt de tuer un Israélite? Why? Parce que Édom n'est pas Israël. Tolandi, hein? C'est ça, bandeko nangai. C'était deux lignées de sang différents. King Hérode, Édomite, Yezu, descendant ya Jacob, Israélite ya solo. Toka nabino, botanga kaba masoloana bien. Bolongo kaka Yesu akiko kufela ngana Golgotha, Yesu abikisi ngai, nazalaki na problème boy. Yangwana bomoni bozaka mayele te. Yangwana bazo sakana kana bino. Au lieu de bien lire l'histoire, olongoli ba émotion tia côté. Okomi tuna teke me yoza Israélite, ba romain ba nyonga bino, sauveur abotami, mais yo likamunini na sauveur o ayeko sauver bino. Parce que King Hérode, bien qu'il régnait sur Israël, azaka allié munene ya empire romain. Pona kati na ye, akoraki jamais kozala na bolingo na Israël.
makilo ezoganga na kati neza makila ya Edom ya makila ya Israel te yango bomoni Etienne wa Mulumba ye muto ayelaka biso badiscours Mobutu ete Togolais kaka ye lisusu ayaki mwana wana azali Rwanda tokozongisa na Rwanda parce que bamiyebi ke bango moko ndenge bazana baza imposteur bautaka Malawi yango moni bazana facilité kofungola ba frontière ke ba étranger tout ba kokota na Congo Chilombo se comporte comme ça yana ba armée étrangère donc parce que ye moko pe linya bakoko ne bautaka bikuya baye na FC bino kakati Mukishi soit disant papa na bango Mukishi alitaki pendant 36 ans akufi kuna na Europe aye Congo toboite Kinshasa za Congo make ba memi ata na kabe akamwanga ta pesa pe bandeko nembote asuka il n'a pas fait ça Bobila Dawa wabatuna ki question mama na biso Bobila Dawa alobaki nini ke soka kozonga na Mobutu oui Kinshasa ba ko zero ba pesi mbote après akena Mobutu wapi na Gbadolite non voilà Mobutu azana likambo kuna na ba Kishak Gbadolite te kuna za mabela bakoko na ye bozoka susi ya moto donc bafandi si wana na Morocco ti tangu le temps ekozala approprié akende kokunda mobile na ye na mabela bakoko na ye talo abino fe nani Etienne susi na bango ba dépenser 6 millions de dollars basaliseli ba cérémonie zanga tina kuna na stade Kamanyola po bakende kosele mausolée na Nsele kuna mais bomonte kengeza na logique kosala ba mausolée wane tu na village siko bakoko na ye Nelson Mandela bakunda ye wapi il y a une différence entre kosala deuil public là où tout le monde va pleurer et tout mais era kokunda bokende kozongisa Mukishi bazongisa kena mabele ancestral na ye tolandi hein parce que spirituellement Kinshasa appartient au plateau de Bateke Etienne Bolobi azaki Mukishi donc il n'est pas n'importe quel mutuboye boke kokunda ye na mabela Bateke comment botiki mu pompa tranquille parce que azana droit wana te tolanda bandeko na ngai baluba bomondenge parce que bino peut déjà na nous na tendance tribale yangwana tout ce que cette famille venant de Malawi ont fait ba exploiter mutema na bino na mabe baluba boko simba mama na touche boko simba mama na touche na mutu na bino wana azana pona ko lutter depuis azana bomona sali grande chose na Kasai po azakuna te bino bozo mona wa Mulumba wetu mwana na biso po lo bichluba boki utaka beka mwanga bosepeli so bongo belge nyataka makolo na kabeka mwanga te n'y a-t-il pas les blancs qui sont nés na Zaïre wana yana j'en connais même tolandi mais tangu po Congo kokaki si bazonga kizonga na bamboka na bango d'origine le fait que mtabotam na kabeka mwanga elobi te kazande kono makila tolanda bandeko nanga il faut ça la part des choses sunote mboka na lobi bokolala bolamuki mwana ateki mboka de gauche droite hein ok bandeko na ngai na suki sio na pona lelo en tout cas bofungola lisu botala su dossier ya mutu na bino Malawi malamu mais baza ya bisote il est congolais par formalité à loi c'est un congolais mais aza makila donc bakoko ne ba utaka wana te ok bandeko na ngai zelenga mamuluba I love you all